Koretrouve bino baye balingaka Media de la Providence avec vous inviter biso, un réel plaisir de vous informer, kopesa information oyo nga naza nango, de vous parler, parce que vous et moi, nous parlons, tosololaka nde wana. Bakeba na bobenga bamama, bamama kuna, bapapa, émission na biso eza babino voyage ensemble. Souvent Media ya Miti, tala na Media ya Miti, kolanda mateya ya Media ya Miti, baconseil ya mama Media ya Miti. Ndenge nayaka toujours liboso na bino mpona kosala bino, koyebisa bino oyo nga nazalaka nango. Nayebisaka bino ke soki bomoni nga naye navandi, nazosolola, soki naa na likambo moko ya malonga ya koyebisa bino. Merci, merci na baabonnés na kati, merci na baoyo mpe bauti kos'abonner sika mpona kotala baémission ya mama Elia Nini. Esalinga plaisir, nasepeli makasi. Oyo mpe na bas'abonner te mpe baye kobenganga mama Nini, ntango oposte te, na oposte te, baimage eza ebele na internet. Yo nde okoyo os'abonner te, moyo omona ke mama Elia Nini aposte eza te. Alors nasenga os'abonner. Soki os'abonner, ezali important. Soki kaka émission ekotikela biso, soki okei na YouTube, ozali kaka esika motu na ngai nazalaka ya mama Elia Nini, place moko ya rouge babi "s'abonner". Sengelo oza ocliquer kaka, so ocliquer une fois, mama Elia Nini atie émission, mbala moko ekosoki mama Elia Nini atie émission. Nga nazoki mpe naka na kati ya Congo, na kati ya Kinshasa, esala bel na RDC na biso, na Zaire na biso. Nakotambola ndenge ezalaka boye, esalanga soki na bine natambolaka tambolaka. En tout cas, nakati komoni baémission ebele oyo nasali bino. Vraiment, awa nazali vraiment basé na baémission culinaire. Nasali baémission culinaire ebele, bomoni wana soki baspécialité ya ekolo na ekolo, parce que yo soki obali abandi, oyebani balambaka nde siri. Soki obali motambi, oyebani balambaka pondu ya ngwangula. Soki obali, bayebani balambaka so lumbalumba. Soki obali muyombe, eyebani balambaka litoto. Yango nde esalaka libala, parce que bana na biso mibali baza wana mpe mibali na biso, bachéri na biso baza. Soki ameki lokola mama na ye, ameki biloko mama na alambelaka ye, soki ozolambela ye te, abanda omona mwa eloko moko ezozanga. Alors po aretenaka tout le temps te na suki ekendaka, mama alambelaka bitoto, eyekola nde balamba ya bitoto, mpo mobali na yo akendaka kolia bitoto na bato ya balabala. Lelo nazosola na bino na makambo oyo nga na kuna Congo. Naumeli awa, nasololi mingi na bajeune fille, nasololi na bamama, nasololi na bapapa. Bato ebele mama bali koleka na écran te, bato ebele bali koleka kosola na bino te. Alors yango nga nazoleka mpona kosola na bino. Lelo naosola bino makambo etali conflit familial. Eloko moko namoni awa, baconflit oyo ezalaka nango na Poto, oyo ezalaki wana mwana mama ekoki koloba na te, wana mwana tata mwasi koloba na te, wana mwana mama. Baconflit eutaka bana te, eutaki pa baparent na susu na RDC, parce que baparent bango nde babengaka. Okomona mama ete abengi, abali kotonga mwana ndeko na ye. Mama leki mwana, ntango mosusu te bokolaki boye, ntango bato bazalaka bajeune, tozalaka na bacaractère mosusu. Aya tokomaka mikolo, tokomaka na bacaractère mosusu. Soki yo ndeko na moto bozoyokana te, elakisi te qu'il faut monter bana no contre bana na ye. Non, eza makambo na bino baparent. Soki yo na ndeko na mobali bozoki boyokana te, est-ce qu'il faut monter bana na yo contre bana ndeko na yo? Non, wana eza makambo ya baparent. Yango wana baconflit naye bacomprendre awa. Okomona ke non, ngana mwana mama leki tolobanaka te, bolobanaka te mpona nini? Mais parce que mama ya oyo atie songisongi na komwa mwana moninga, mama ya oyo atie songisongi na komwa mwana moninga. Concurrence. Pourquoi concurrence? Okomona ko oyebi ke ya flati, oyebi te ke yasalaki boye, oyo tokona motema oyo kaka yo bato okenda Poto, osali eloko te. Tala ye akendeka, alobilobi awa. Tala pembeni mama na bango, tala ye kutu chaque fin du mois atina mama na bango ba deux trois super. Tala kutu makambo ezokoboma mboka. Yango wana, yango nazosenga na bandeko na biso baa na Poto. Soki oza na Poto, ekoyoki mama abengi yo, ayebisi komoni mwana tata mwasi na bino boye, loba te: "Mama, yo na tokotaka bobongisa tika mbotanga kwafuna mwana tata mwasi na Poto." Tokabwana oyo bato bakabwana, motu na motu na coin na ye. Bamosu omona mona kutu ya papa moko, mama moko, boyokanisaka te, balobakaka te. Ewuti wapi? Baconflit familial. Mosusu okomona aza cousine, aza komonter bana bandeko, aza komonter bango yaya na leki na ye. Oye, comme on dit, diviser pour mieux régner. Akolakisa yo ye nde alingaka yo mingi, ye nde aza na confiance yo boye mpona yoka bwana ndeko. Makambo wana eza malamu te. Bato ebele na solo na bango na ntango bisika na bisika ebele, nayoki makambo ebele. Yango wana komona epa na bino, toluka ndenge ya kobongisa baconflit familial. Eza mabe makasi. Eloko mosali ya poso na bandeko na nga oyo bozotala ngai, eloko oyo etali ya mibali na biso, chéri na biso ebaka na mboka Congo. C'est vrai, mingi basalaka babêtises, mingi basalaka babêtises. Botaki ya biso oyo nasalaki na jeune fille na ngai Nancy, bomoni Nancy expliquaki, akotaki eloko te, aexpliquaki vraiment okotala ezalaka boye, ezalaka boye. Soki otala émission wana te, kende kotala baémission oyo bakomi ke mama Oliani en direct de Kinshasa, okokuta baémission nyonso eza na kati. Alors lelo na bino esengo ndenge. Nayebisa bino ke mwasi faut azala vraiment vigilante, il faut être très très vigilante. Oyebi pourquoi? Mibali ntango bayaka awa, oyo ya fidèle ko nayebi baza mibale, akoza peut-être moto baza mibale, nayebi te. Ata oyo bazwaka Bible, batiaka na sa lipeka, bakweyisamaka na bango kaka. Ata na Bible na sa lipeka, akokweyisama te kaka. Nani naloba boye? Bandeko na ngai ya basi, soki oza na mposa kolia mbisi, kende Chateau Rouge, soba mbisi na yo, lamba, lia. Soki oza na mposa kolia mpika, kende Chateau Rouge, soba mbisi na yo, lamba, lia. Soki oza na mposa kolia misuni, kende. Pourquoi nazoloba boye? Biloko mingi oyo omonake mobali azalaki na Kinshasa, ye na Poto, biloko mingi eutaka mpo bamakangu na bango, biloko mingi eutaka mpo bacopines na bango. Copine aza mayele mingi, ayebi ke mwasi aza na ndako kuna. Ata balobaka otenga toyokana te, nga tokisaka 100 mètre, nga nakoma kuna ndenge bakosaka bango. Bafilles en question, elles savent très bien que c'est du mensonge. Bayebi ke bamibali, ce sont des escrocs, ce sont des menteurs. Mais bafilles baexpliquer, badi: mama, toza na pays oyo ya médiocrité. Place nyonso ozali, médiocre ezozanga te. Médiocre ntina balabala, médiocrité eza nango partout. Alors soki nga naza boye, nga na moko loba, tokutani ne lundi, atinga 20 $, tokutani mardi 10 $, tokutani mercredi, atinga 30 $. Mama, soki natali na fin du mois, soki asali séjour na ye ya un mois, na un mois na naza bénéficiaire yango wana. Sikoyo soki azongi, okomona mobali auti Kinshasa, mobali aye na mbisi. Mama, tala ye wana mbangu. Mama, ntango akendaka, ayaka na mbisi, nga nazaka na mbisi te. Moye te, mobali yango auti Kinshasa te, ye ye na biso te. Biso batindelika nde natindelo mbisi. Bambisi boliaka, biloko monene euta Kinshasa, euta ndenge bamakango ya bamibali. Bana basi bayebisika, babi: mama, tokola sensibilisation na internet, tokoki tolakisi bashida na biso, ekobeba, bacope na biso ekobeba. Ndenge topesi kaka maloba, yo kende kotonga place na biso. Nayebisaka bino na ndenge nalokota makambo na balabala te, nayebisaka bino makambo oyo eza vrai. Moi, c'est vrai, moto yango nayebisaka bino biloko mingi. Soki omoni mobali auti Kinshasa, ayeli na mbisi, ye mobali anataka koluka mbisi po asila mbisi, okoyeba e mère atindelo mbisi, mama atindelo. Mama, verifie, verifie soki mbisi wana euti epai ya mama. Verifie na gese wana. Bana Kinshasa baza mayele mabe makasi. Okomona mobali auti Kinshasa, azongi kuna au bout de 2 semaines: ah, faut nazonga ti obiki esa tona esilaki te. Ah, il faut nazonga mpona keta mama, natiki mama azobela, natiki papa azobela, ekendeki emate kozonga. Lokuta. Biso bayelaka yo kuna, batiaki yango déjà motema moto moto. Biso bayelaka ngo kuna, balobi baza na besoin ya produit, baza na besoin de côté, bayebi ndenge poussière kaka ndenge bakotiaka kaka elandi mobali wana. Oyo bamama, kolia eza malamu, mais kolia mpe ebomaka. Kolia mpe, kolia biloko ya moto mpe ezikisaka lolemo. Kolia eza malamu, kolia ebomaka. Yango vraiment ndenge nakosaka bandeko na nga, na un mois oyo nasali na Congo, namoni makambo ebele, nayebi makambo ebele, nasololi na bato ebele. Yango naye kobenda bino, bandeko na nga basi, matoi. Okovanda, okomi liboko na litama. Mobali bandakende tokanga soutien, mobali nanga bandakende biso asala 3 mois, mobali nanga bandakende 2 mois. Yango oyo mobali nanga azali bien. Mama, ntango mobali aye na Kinshasa, mobali kombo nango ambiance, kombo nango ambiance. Akende boye mabe, azonga boye mabe, azonga bamibali yango lokuta. Bayaka kokosa bana basi awa: nakuti mwasi nanga boye, nakuti pourtant nga na toyebi vérité ko, parce que nous vivons en Europe, toyebi ndenge nini tozalaka na mboka na biso na Poto, toyebi ndenge nini tozalaka. Yango naye kopesa conseil na bandeko na nga basi: soki mobali ya Congo aye na mbisi. Alors, maman Eliane Nitou, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, Mama Nitou, la Providence. Na ba fête na biso nyonso tu. Totungisa mosusu te. Abongiseli fête no mpena bato na baye ekomi lokola VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, retrait deuil, conférence. Donc yaka, VIP eza. Maman Eliane Nitou met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali ya bamatériel, location bavoiture, oyo baCD, bacassette, ye moko alukela no pa leader production, azoki bino très bien. Donc na yo moto elingo bala, na yo moto so obalaki, olingo osala anniversaire ya libala na yo. Une seule adresse. Na yo moto okokisi soki 18, olingo osala anniversaire na yo. Je dis bien une seule adresse. Oyo ozwaki bac, oyo obandi ministère no pasteur sika, premier anniversaire église, mama Nito azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi, parce que elle le fait très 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 bien. Service traiteur La Providence, un seul endroit, un seul service traiteur, service traiteur La Providence. Elle et nous, nous formons bloc, parce qu'elle connaît bien son service traiteur La Providence. L'Afrique mange pareil. Regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes. Aye na mbika kolia mbika wana yeba ngo mbika wana ye moto asimbaki yango te. Mbika wana aye moto asimbaki mbika wana. Donc osuki mbika, mobali aza na ignorance. Donc mosusu asuki mbika ye, donc mobali wana mona kaka ekekisa olembelaka ye. Ntango azwa mbika ye nango, apesi ye na ndako, ebi osuki mbika olambi, nzoka nde kokabwana yo na mobali na yo yango wana. Mabala mingi ekufi mpona nini? Kaka banda kobala bakati Kinshasa ebokoma koyeke bokoma na conflit. Soki oyebi te epo mobali akoma ye na kini, bokoma na conflit, faut pas en vouloir ye. Yebaki mabe ekotaki depuis batindelaki yo mbisi wana yokumisaka wana. Okomona otala mbondo, omona otala mokusi, tala boye ye wana, olie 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 olie, olambeli mobali, olie, mobali azokosa yo ombisi eutaki mwa boye, batindelaki kanda na yo, batindelaki mbisi wana oyo okoma na yelaki. Tofungola miso, tozala vigilant. Mama, soki osokoli ozali na plus de 40 ans, soki obwani na mobali nani akoya kobala yo? Ata ye kobala yo, est ce kobokolela yo bana wana? Bana kokoma na bapapa na bango, bamariage, bafamille recomposé eza trop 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 difficile à gérer. Famille recomposé eza jeu te. Soki kataka mwana ndeko nobokola ye, omona lobi akoki te ebongo mwana ya nganga ya mwasi mpe ya mobali ekozala ndenge nini? Eza vraiment difficile. Kozala famille moko recomposé, kozala vraiment na unité. Epuis bana tata moko mama moko, unité ezalaka nango te. Boni boni bazoya kokabwa bana tata moko mama moko, mona koyoka mpenza te. Ebongo famille recomposé ekozala ndenge nini? Yango bandeko ya asola ndenge nini? Kozala vraiment vigilant, ozala très attention. Soki omoni mobali awuti Kongo, mobali awuti Kongo, mobali ya discute na ye, benga ata kobenga oyo tuna biso yo totindelaki yango. Bamindele balobaka, baanglophone balobaka: "Don't trust un ne fais jamais confiance à quelqu'un." Bambisi wana boteola Kongo, bambika wana o bandakala, biloko wana nyonso, mobali awuti na Kinshasa, sala très très attention. Yeba ke biloko mingi eza wana, bango bakomi bakenda kosomba comme koko alengela mobali, mobali ya sepeli, basomi, nzoka nde bazotia po bapesa motema moto moto, bazotia po basepare bino. Bana oyo baza mabe makasi, baye koleka te mpona basola na bino. Yango bomoni kanga na kopesa message oyo bana bapesi nga. Bandeko na nga basi, tosala très très attention, tosala vraiment attention makasi na mibali. Bachéri na biso, bapapa, ntango bayaka awa, ntango bazongaka, po kosala vraiment attention, très très attention. Ntango ozomona ke mobali akomi kaka akomi kandakanda na yo, donc osino te kosala eloko te, oyeba te akomi boye mpona nini. Surtout soki ozomona akomi na nzela ya Kinshasa mingi, mama, fungola mpenza miso, sala mpenza miso boye, mama, fungola miso. Soki omoni kaka lelo kini, lobi kini, lelo kini, lobi, nga mona azomona bango te. Soki na bino ozomona e na motema otobe oyo nayebi ye, otalika makambo na wapese i ozika monoko tomi, ozika monoko otie na makambo. Les hommes trop méchants, mibali boza vraiment méchant. Boyebi te tozalaka na mboka poto, boyebi badifficulté tozalaka nango, boyebi bafacture tozalaka nango, boyebi mboka toza mboka moko ya stress. Yango tala ndenge susu bokomi lisusu bavirus na kati ya mokili, bozokota bavirus mwa bato na bino, babebe oyo boyoka, babebe oyo bazobebisa mabala, bazokanga. Ozala na mawa, oza na mawa mwasi na yo, ozala na mawa ya famille na yo. Ota kokabwa na mwasi na yo, ntango okende, mama tikaka bana yo koto okende ata mwasi mosusu ozwaka okota mariage ekoki échoué, yoka deuxième mariage mpe kobongisa. Non, ozela mpe basi mawa. Moninga mwasi akende mosala, asali mosala, asali mosala, yo ye na ye tonga place. Ntango ya otonga place boye, moto oyo kotia badésiré place, petit ami na yo nde kotia badésiré place wana, c'est méchant ya malamu. Eza malamu ata moke. Monika monika koma et puis soki ofandi awa tika mbongo eyi basima likolo eza te, biloko likolo emati, tuna mbongo nasoma mbongo bazotizo ozozaka na petite amie na sheta kuna, botoni na sheta, bokende na nini na nini na maluku mabe, bokende na fleuve mabe, nzoko ozosakana na mbongo ya moninga. Non seulement ozosakana na mbongo na ye, ozozwa ata soki bazali na mbongo na ye ya mabe. Yango moni mibali ekofaka te na age te, mibali ekofaka mingi, mibali kolinga te, mibali nde bakufaka mingi avant basi. Mpo na nini? Masumu eleki. En tout cas, moke na ntango mpona partage na bino mpo lelo yango oyo, soki otali video oyo, partage mpe na bandeko mosusu oyo bayebi te mama Eliane te, bakoka komona ndenge ya moke. Bopartage video, baninga basala bango na prudence. Soki mobali aye Kinshasa, zala vraiment très très vigilante. Soki bazongeli yo, zala mwana na vigilance makasi. Et puis conseil, yo moto oyebi na tina kaleki na chocolat ya mobali na nga, mama keba. Yo moto otinaki cousine na nga chocolat ya mobali na nga, mama keba. Soki mama na aza na bomoi malamu, yebisa mobali te tokenda kolia pamba. Nayebisa mama, mama alapelaka bolingo na ye meme ata mama leki, mama pas de confiance. Bacongolais bakomi mitema mabe, bamama ngo na kati ya mboka Kongo mitema mabe. Mosusu mosusu abinaka e nga ozala poto na bana, kasi yaya na ngai na ye moto azwa chance nyonso ya famille ekweyela ye, ye moto bana bakenda poto, nga ata na poto naza ata na mwana moko te. Yokana na elobeli ya mama kulutu wana ndenge azoloba, tala elobeli yango ndenge azoloba. Sikoyo moto ya ndenge wana akozala malamu na mobali na ye? Mosusu aki koboma libala ya mwana ndeko na ye, aki kolakisa ex ya ndeko, ex ya mwana ndeko na ye na famille esika babaleli nyonso. Nakani mpona motema mabe. Motema mabe eza korenge makasi. Tolobaka motema mabe eza na poto, source yango eza vraiment awa na Kongo. Soki moto aza na mwana Kongo te, motema mabe sokema ye, ye bana nyonso babongaki, ye famille mobimba bakendaki. Et puis bato mpe mosusu bazalaka te, oyoki mpe mawa, obi ke non, lokola toza awa na poto, tobengisa bana tata mwasi, obengisa ta tata mwasi, ye kaka moto aya na po, parce que awuti deja ya motema mabe awa, ayebi deja ke non, bino moto bobonga, bino moto bosaki mofuta, azwi motema mabe, amemi, akomi komona pesa, akomi antenne, yo moto akomi koinforme makambo nyonso kuna na poto. Ah, makambo na ngai keleka, ah, bayeba yango ndenge nini? Moto oyo obengisa na poto, mwana tata mwasi oyo obengisa, mwana noko obengisa, mwana mama leki obengisa na motema mabe te, babi te tobengisa te, kobengisa eza malamu. Mais ntango bayaka basemaine de poudre na kati ya famille kaka bango na moi jero mbuya ebisaki mpe non, mama jite jite, parce que na banzela nazokende, moyen vraiment natikala na ntango molai eza te. Molili yango oyo ebandi okota likolo, eyiki mbula ezobondeka nde kaka nalobaka, soki osabone te, kende okende kosabone nde na bakamate ya mama Eliane. Napesaka bino oyo nga naza nango, naza parfait te, nayebi te nyonso te, mais moto nayebaka nango nde kokabola mpona lelo tokosabone wana ata mama na bino. Kuba wa Paris, ça passe une semaine pas dans. Bye bye. Alors, maman Eliane Mitou, elle tient pour vous les services traiteurs. Service traiteur, mama Nitu, la providence. Na bafete na biso nyonso tu totungisa mosusu te, abongiseli ofete no mpena bato na baye ekomi lokola VIP. Tous vos événements, mariage, baptême, très deuil, conférence. Donc yaka VIP eza. Maman Eliane Mitou met à votre service son service traiteur, la Providence. Ne cherchez pas loin, il n'y a qu'une seule adresse. Location ezali ya bamatériel, location bavoiture, oyo bacd, bacassette, ye moko alukela no pa leader production ayesoki bino très bien. Donc na yo moto elingo bala na yo moto so obalaki olingo osala anniversaire ya libala na yo. Une seule adresse. Na yo moto okokisi soki 18, olingo osala anniversaire na yo. Je dis bien une seule adresse. Oyo ozwaki bac, oyo obandi ministère no pasteur sika, premier anniversaire église, mama Nito azali. Elle vous convient, elle nous convient aussi. Parce que elle le fait très, très, très bien. Service traiteur, la Providence. Un seul endroit, un seul service traiteur. Service traiteur, la Providence. Elle et nous, nous formons bloc parce qu'elle connaît bien son service traiteur, la Providence. mange pareil. Regardez, on est en train de faire un service à table. Nous faisons tout. Vous voulez un service buffet, service à table, tout ce que vous voulez. Donc nous sommes là pour répondre à vos attentes.